Totala nanu mwasi alongwa boye akoma ndeni. Bokota nanu ngaka ba mokota esala nga pe bien. Voilà. Bonsoir na bato bakoti déjà bato pe bakoti te bonsoir. Ah, bon. Ah. Pour comprendre nga, ma mokilo ayaki donc ma bokilo ayaki ma bokilo ayaki namoni déjà pas mal ma bokilo ayaki mpo nga nazala na ma bokilo nazala na bapapa bokilo biso ezala bamama bokilo eza bapapa bokilo Esther Rodriguez ma bokilo ayaki naa na okipe na mwa okipe na bamama bokilo eh, na mwa okipe na bamama bokilo mpo te fai toyaka na système ya pantalon fo toyaka na système ya pantalon malgré malgré dosisi mwa lisoko mwa tai nzoto esili biso fo toya na système ya pantalon maa bokilo aye fai nakipe na bamaa bokilo na bapa bokilo après naosala nanga makambo internet nsima naosala makambo mosusu mpe nsima e mama chuchu miyaki fo nabenga franchement nani makambo ebele naosala bocomprendre nga appel ebengi eza très important bozela vite désolé aye fana yemba appel mpo na yemba baappel ya dani bokombe tsunami maa bokilo nayese bino bamama bokilo donc toza wa totoleka fete ya pake donc tozosala mo bachat bacourse makambo ebele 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 mari nasalaki video na blandine osako etumbaki ecreye moto mais naoya orepondre na nga bino omoni bino nyonso tu bazoba na bakamu chuchu na nga ba sans esprit na nga bino nyonso tu naozwa bino kiyungulu naoya orepondre me bofanda tranquille omoni bino bolala pongi nayaka na motu no naye nao kaka naye nao naye nao beta nao de flash na makambo nga nasalai na blandine osako blandine osako tosalai video bana monde te ezala bongo ekotaki video ecree merde po chaque video nanga ecrea merde bato babengaka nga bato balobaka zo osali boye osali boye osali boye siko kizengi oyo alata buchu oyo aya poto asala 30 ans na poto abengisi ata soso te nde zaka nani sankara dekuta alobaka oya poto obengisi ata soso te ata libata te olata buchu nzoto eninga lokola nga te ta yo buchu ndongo ozalaki tala pantalon nde evanda mama sans buchu omoni yango omoni sans buchu oyo olata ye buchu ozwi na otamba na monde ati boeskize ngai ozwi temps na makambo na ngai oyo ngai nalobaki bana monde ati bozela nani fio alata buchu ya yo ya mokolo alekana oyo yo ozwi temps ozwi vraiment temps ya makambo ya maloris oyo ngai nalobaki mpo na malolo oyebi ovandeli nga video yaya obeta 30 ans na poto obeta 30 ans oza age mona maloris la congolaise yo fille oyo alukaka succès na nkombo na nga mais succès eboya bino mpo naleki bino na makambo bana mona ti so bomoni fille moko elongi mabe Nakoma nzambe eh, nga ba bino boyebi nga nga aboya mutu te eh, nga soki oza mabe na bokoza mabe soki oza kitoko na oboyo te mpo bato mosusu basplika nga bafani na boye te baboyaka baboyaka baboya biso bangala balakisa biso bongo te siko fio ya ndoki chimene ndoki yo libolo ta mwana papa bino lelo te na mama te wana te wana makambo nazwi na tranquille bana nati seki bana nati bolala na bino dodo afingaka Nazongeli yo kaka mwa mokie nabeta bana, bana monde entier. Yo kutu oyo obotaka te kisita, oza tala na nzoto na posa nzoto no na elobeli, oza pale. Wa pale. Na posa nzoto na elobeli. Yo mona posa nzoto na yo, posa nzoto ya mutu. Na posa nzoto na posa nzoto ya mutu na elobeli. Oza pale. Wa pepele, oloba te, pema te. Okokoloba te, oza pale. Ozwi pe to otangi pe kombo ya ma Loris na makambu na nga. Omoni nakotisa bino ba bino bondimaka te. Nalakisaka bino ke nga nde naza star ya vie na bino soki botangi nga te bozwa nga te surtout yo mwasi ya mundele succès kutu te. Sikoyo oza na complexe na nga mobimba na vie. Oyebi ti yo moko oyebi ke okomela nga nazalaka fan na nga osepela na nga yo moko oyebi. Mwasi ya mundele nalongoli yo nanu. Nazongi kaka mwa moke so na Chimène Sero abeta 30 ans na poto mokolo camarade ya ma Loris la congolaise yo ma Loris aza mama Aoloba eh, bato wana esi bayeba ye. Zala na explique yo na lelo oyo Chimène, libolo ya mama na yo Colette. Mama na akomi migugu. Mama na akomi, omoni bino bato bosala ba video booloba ke non, to bazofinga ba ba bêtises. Tango bango bafinga ba mama na ngai na ba tata oyo ya ngai, namona moto abima te. Ntango ngai na banzi osala makambo bokoma oloba naza désolé bokoloba ekoti a ebimi awa mpo mama oyo afingama le premier au 30 mwana abota na tata na ye letisa yo letisa na yo lelo te yo lala pongi omoni yo oyebi ke yo okende na ndako ya maître gauche droite letisa so otanga makila otanga makila omoni ka lelo journal lelo ti dokoma weekend letisa yaka na mpa na ngai na ozela yo Leticia yaka pa na nga Leticia soki otanga makila mama yo oza na Paris yo moto omoni nga kutu vi na yo yo vi no nga te yo vi na yo vi na vie yo na mobali place bolala na bikoki tala obimi salite oza fia salite olati nini olati basera ba oyo mpe olati ka olati ka lokola ba na alati so bongo na alati so moko wa lokola mama mokolo wa lokola mapopo wakwa ya popo moni yo oza wa mokolo oza mokolo te nolati te video ya bongo nalongoli chapeau eh Eh, nga nakenda chateau rouge nalongola chapeau malgré na misalaka tele nazala mpo bino bomisalaki salaki en plus nde nini yo okende koluka mutu ozokende na groupe boya yebisa john boya yo kutu oyebi ndako na john boya oza na paris yaka yaka moto aotikelo ndako wana oyo ayebi wana eza ye nani nani ya dani bokombe ya dani mokombe moto ayebi ndako place olala bikoki fio asalite na mobali asalite moni na odegage osanti ngani na odegage yo na ofingo lelo te yo oza tranquille yo opesa nga rendez-vous na jonga place yo opesa nga rendez-vous yo deja mwa makolo na nga place mobali na kosote bisotasota nga kenda jonga eh Oui, nakoba te ke jongo te mais sikoyo eza eza vraiment na minute vraiment na minute depuis nakabwana na bango depuis nakabwana na koko ya salite na comprena ke ngai jongo eza délire oyo fana kenda ngo na luxe oyo nalingi namema yango mais eza délire oyo opesa nga tokenda komela bouteille masango surtout ka jonga fia paris te fia fia bololo yo opesa moto rendez-vous na jonga il faut pesa nga rendez-vous na bord faut pesa nga rendez-vous na nini pesa nga na jonga en plus nga ne navandi boye navandi ma na ndako boye ne navandi boye navandi ba mama bokilo na nga naozela yo oya na beta yo mpo oleti nga na obeta oyebi ke bana bomwana beta yo ozala nzoto ekubwa makasi eleti na kobeta yo libolo ya mana libolo ya salite mana faux chéri mama mana mbote baujana Omoni bino na esali bino bolala pongi famille nioka singa atiki bino bokosilisa yango yo letisa fia salite tala yo yo la adresse na oti yo la identité na omo place tala tala ma salite otala o ma salite mo mwasi na lobaka le tango oya na kotisi yo makofi moka nde nzoto elemba tango oya na kotisi yo Leticia Leticia yo olukaka okanga mutu apesi botuna nga ndenge aza nako ata okangi yo na nzoto ndenge aza so akangi yo na nzoto so bambi ya obambana Po Leticia akola kuba mais aza makasi te. Leticia libola mama no libola mana boya lobi. Omoni bino nyonso na esele bino nga na sasa bino ba jete na pesi yo banda lelo ti weekend Leticia bokita na si awa. Yo soza mwasi te fi oyo nyama oki oluka mettre gauche droite na baloyenge olala wapi yo moto otiko ya Dani yo yo moto otiko ya Dani sur place nini olala kuna poso ezali mene ba esprit na nga nde naza boye ah Nesi na kiteli yo na yo mobali no wana John ya bisota sota. Ta mobali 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 masotaka bisota sota. Oh oh léopard de la sape, léopard de la sape. Oh léopard bisota sota. Mobali bisota sota mobali mo ba salite makasi. Ongo tanga ongo kotisa na ba nikes obeta. Ta otanga mona ngana beta ombre jaune. Na tanga bango te Patrick Meka ombre jaune. Obala bobette ba beauté. Vie na nga yo zoba kizengi nyama fi moko bitula ka moko betaka lisolo yo moko bakaka nikensi bayaka na mariage nanga wana vie na nga nikensi eh siko ya nanga mwa kati ya ya nanga moko vraiment ya ndako abetanga Misha Lutumba na Kasavubu tuna zoba no wana pangusela Misha Lutumba ba chaussure tuba tuna zoba na wana pangusela vie nanga Misha Lutumba ba chaussure Misha Lutumba opangusela ba chaussure tuna zoba wana tuna kizengi na wana ti oyo oyo bisotasota na wana oyo yo landana yo Leticia wafia salite na oyelo lolo te na oyelo famille na mama bino po mama bino asokolela mama bakaleso na explikaki yo bino nyonso ba mama salite te ba mama bino nde bobimi tele tiko nayebi te boseleki nga nini ya bamama mo bafasade ya mabe omoni bino bato bobaki bino bamama bato mama afingami le premier au 30 ya mama na nga na trop gentil babetise ko nalingi yango te soki nga nalobaki kuma malolo yo chime nazonga no navanda nao nazonga no malolo mpo malolo na oclotire malolo na oclotire yo chimene masopisa ser moko na fuli yo na, na 43 ans 44 ans okoka makambo na nga te na internet naleki otani na odegage naleki bino nyonso tala nauti tala natamboli journée mobima nakoti banzobenga karine matala abenga kuna moto abenga ye lulu swiling tala bobengi nga ezwi nga motu. Na botika nanu nga na ba mama mokilo po na petaka. Tono ye ekomaki non ayaki afingaki oui oh nga mela ba champagne ba bouteille minene nakosaka te. So boni na bimisi bino su 4 bouteille donc tine naza ba champagne ba champagne donc nde nakoti boye tono olonga vraiment na sokoli na meli champagne. Mais tema na mina zo matin te na mina expliquer no fi oh non ya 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 kizengo ya mun ya ma ya bobol. Tanoza. Mapeke Paulette. Faux chéri yo Laetitia, faux chéri mokibande salama. Ta ba jara mibali no. Ba jara mibali no, ta ba jara tanga ne na odega, talanga. Omoni nde nazala boye, nga azala boye. Yo, allo, allo, allo. O comprendre mais allo quoi. O comprendre te yo ba zoba nyama ba ta ba ta bino nayebi te amoni bino bozala na ba mboka te. Chimene oboya bato chimene wa ndoki na kombo mama na nga na mabele na ye comprendre moto tozali ba mike mwa mobe baobeta na bomwana olanda bato elongi mabe chimene oyo elongi mabe chimene na vie na nga na internet namona fi elongi mabe te boye lokwa yo nga naboya bato te nga naya binemi na nga naboya bana moto mpe bapeta na okumisa babi te baboyaka mais chimene nga naboya te mpo wani naboya te mpo na miyebi ke na bien sikoyo yo complexe omoni otalaka olelaka temelo olongi kwa ndoki satana oyo satana so olali na butu omoni soki oloti ndoki oloti satana so oloti demon chimene moso oloti demon yo sikoyo na façade ya bongo so oloti demon olota bandoki obi nde ozala nde bato bapalpite pampo moto aokima chimene yo oza sikoyo bongo me oboya motu nyonso mpo oza ndoki Ndoki musala nde koboya batu, ndoki musala nde kondima batu oyo baza na vie ya bien te, ndoki musala nde kondima batu baleki ye te. Chimene libolo ya mama no Colette eleki Mamadou aleki ye. Ondimi Colette te bango bapema no ba parents bapema nano yo moko na mutu na elongi lokola ndoki. Elongi lokola moto azo sumba nie sikoyo asokoli masoko te avandi yango na ye te soki shege ya balabala bana ya bakulunaire ozwi tala eloko ya monene otie lokola jean-pi mama otie na mboka monini mo ah jean-pi mama eh namoni ya pati abetengi bandima papa bakala tala sero ya mokolo boya bato mpo oza demon vrai moto omoni moto oyo nzambe asala kele na vie akoboya moto aleki ete na kitoko Chimene omiyebi ke bato baoseka me nde nini baboyaka kaka bato baokomprendre oza ndoki olasaki ndoki na yo chimene abie na bimi naturel okobima naturel na fode te ebele opakoli wana ozwi na mwindo otalisi yango liboso na yo chimene yo faux chéri nyama demo moto ya butu moto ya misala mabe yo ozwi mpe tanko omoni so otangaka nayesaki yo ti omoni yo yo na odoki te yo nga aza cauchemar ya vie na bino nyonso tu na koko ebola koko ebola kuta olingo bando owangana obaki ngai chimene yo baki ngai navandaka nasenga pardon yo libola mama no yana na explike bino mbeli na kizenga na bolingo te bodiembela ko mama loris la congolaise chimene oyebi ntango ofinga ofinga koko ebola ofinga omaka ma loris ma loris ayebisa wabi nayebi yo te Omani otengeli bakapaya malorisa bino ayebi yo te nakosaka te ezalaki solo ayeba yo te sikosa ya mwa poto akala kutu koleka nga kizengi kizengi kijingi jingi jololo yo mobima omoni yo na internet oza kizengi ta tala okomi kizengi na internet okomi zoba moni apati asimbi so touche pope baba asimbi ayebi so kamila koleka baka yo oleko ndima te oleki dobetele nga apesi bravo oyebi te nayeseke deja mela champagne mpo makambo alobaka na ngai yango ekokisami sikoyo etikali kamila ko mama chroniqueuse na mama na nga te ne touche pas ma mère pas ma mère yo mpe baba kotisi yo bi oyebi te Yo yaka no chimene. Oyo obima mingeni. Poupe Josiane yo mama na nga leki bono oza ndoki opumbwa na butu chimene oza elongi lokwa satana. Wa lokwa satana. Moso moto amoni satana na butu. Chimene yo oza satana. Deux jours na moni yo na moni na koko trésor. Ba wa ba ndoki trésor na monaki yo pe yo pe trésor wa satana wa ba satana. Chimene wa elongi mabe. Ozwi pe to be. Botuna soko bana mona to bien. Bayebi ye eza ndenge na senga pardon. Chimene libola mama na yo na bato nyonso olingi okotisa na kati ya pardon. Omoni bato nga na senga pardon yo otangela nga liste. Natangela nde nde babondela nga bango moko ke nga Josiane te. Josiane kosala boye te. Josiane te yo chimene yo kasi nga na nga eza pardon te kobanga ke na yo expliquer pardon moko eza pardon moto a reconnaître ke nga na o déborder na kombo nini amikitisi pa na nga yoka nga zoba illettré illettré chimene libola mama Colette ta libolo lokwa mama no bokoka boa textuel ma bandoki yango lia tata na yo tata bokola to sundola yo yango ka motema paso boma papa no bakanga ndoki na Kinshasa chimene yo lelo te Yo lelo te zela nga bino bena leti boya na olakisa bino ndenge oza vie. Leti somoni yo na kolakisa yo. Amana, Niki, Jova mana bino nyonso botama na kolakisa bino bolapa na vie mpo nga na na vie bien koleka bino nyonso. Leti so asali to lakisi identité talo bimi lelo. Lokwa omoni yo, yo mawa basi ba congolais. Oyo kwa mwasi nani ya pomba. Oh. Oyo nani komona ye pomba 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 Ta biso nyonso tokola na bangaba eh. Toyaki biso bakishege na biso mais Letisa nakozonga mibali ba genre Letisa oa shege. Letisa obimisi ma identité ya famille na bino. Shimani zonga nanu yo kizengi mwana poto akala. Oyo aleka na nyama complexe na nga, complexe na nga bango baye na kokwa na fia na oyo aza na poso ya na poso na elobeli ya nini babengo nde ya stérile, poso ya mabe, couleur ya mabe, poso ya souffrance, elobela souffrance, poso ya obota te, poso na wana elobeli makila eza te. Complexe na nga elata na vie. Yo yaka na kizengi nyama mwasa mondele avanda ndako ya HLM. Yo pema nanu, yo te Chimene kaka mona obeta bino. Yaka mwasa monde te, yo te Chimene, yo Chimene oza mpe soni. Tobiki na na 40 ans. Oh, ebele yango ozalaka na 40 ans wana mokola pope. Yo kuta na 40 te, nga na oza na 43 ans, 44 ans mpo okitisa mbula, oza mokolo. Chimene sikoyo elongi kwa ndoki, otangi nkombo na nga Josiane, bato bayebi esengaka pardon. Chimene, libolo mama na yo, libolo mama ya bino nyonso tu. Nga Josiane, ozela rêve na nga na yo, oluko orêvaka nga na vie. Chimene aleki yo na mayele, aleki bino nyonso na mayele. Omoni bato nga na yo os'excuse, eza kaka bato babenganga basowananga bien. Yo mona banani mosusu babenga basowananga neti mobali akoko ebola ese abenganga mobali abotani mwana elongi mabe wana Sergi Zololo, mwana mo baleka na mela shit. Yo nga asolaka na bato basolaka na nga bien, nasolola na bato. Momoni nga, nga bangaka te. Nga nabaki moni fi na nga eya eya libeba libeba mpo boza bandoki. Na olakisa bino kindoki na bino na vie na bino esuka. Bochimene moni yo vie na yo na ebana no okasi oza mokolo omona kala te koko ebola bomona bino bokasi bosa baloyenge, bosa baloyenge. Tolakisa bano bableda, tomema na Letisa, toluka na maître gauche droite, maître gauche droite ana mokanda te, tomema ye. Tala wana mosusu abi toke na ye, tokenga na omema yo, tokende. On va aller les chercher, on va les viens chez moi. Boya na ozela bino, boya. Omoni bino, boya ka oyo bosala video wana, kaka bino bato bosali video. Boya, boya na ozela bino, bokolapaka na vie. Yo Letisa, yo bakama mwasi tata na okata olakisa maka ebota na tata no mpo soni oza nango te. Mibali oyo baofinga yo ti olakisa moni yo Jean-Pi mama eh, ndima trompe Jean-Pi ndi oyo basérie wana, basérie sikoyo. Letisa, yo sikoyo osaki ndumba mpo yo mama oza basérie wana, basérie ya badanseuse ya Kofi Olomide kala, basere na biso bazina bilau, bazina kutu te. Donc bino après bazina bilau, donc yo oza après batanti zina bilau, batanti fifi bino. Donc yo oza après bafifi bino mpo na elateli na kishege na kisalite ya yo mutu oza salite ta. Omoni yo na ozelo yo kutu na bano mingi te. Yo zelangaka, omoni yo zelanga na oyela yo na olakisi oke mama ya bino libolo ya mama no na ngo na kini basibaki etilo mama no faux chéri ta mananda koma to mana nde bakata mbebo. Okoka totinda mana 100 $ te, okoka ofingisa mana, okoka otinda mana 100 $ te. Yanga akufa mbenga Manu Luvaka, tuna azwi combien na mois oyo. Mois oyo Manu Luvaka nake te, nake mosika take Ngola, aza na Ngola. Tuna azwi na mois oyo wapi. Eza kutu motu mosusu natieli mbongo kutu na obosana kobenga. Ça fait déjà 2 semaines yango edi moment nabosani kutu kobengaki, napesa ye mbongo mpo Manufa apesa yango. Yo otindeli nani alia mbongo na Kinshasa? Yo bemba tata na oyo alala yo, asumbisa yo mpo ngai atinda na nga mpo bavie na nga ndeti edi moment vie na nga tozalaki ne awa azongi. Eza mpe kaka ye te, eza bato ale mpe famille na nga te, mais na takele bavie na nga nazala na bango. Sikoyo ye mama oyo aboti yo, so natindi mpe edi, natindi lisusu Manu Luvaka ayebi na totindela lisusu master na nga na quartier, aza musicien Ibrator, master na nga quartier, musicien Ibrator. Yo mama na okokolia te, nga osi natinda bato ya quartier boyanga balie te. Donc natinda nanga bato ya quartier, nakabi bacamarade na nga na Ngola, natie bacamarade na nga mosusu ya basi alima, bafamille na nga balie te. Libola mama na omana oyo osouffrir manana mana ofuta masuma mwana mwana ofingi nga mpe yanga mpe mama azofingama. Omoni mpe bato baofanda bosala bavideo ke non, tozofinga, tozosala boye. Yanga bafingaka bale premier 30, yanga afingamaki. Ntango yanga afingami nga, bana nga bafingama na mwa moto aleka te bosala bavideo na mwana moto aleka te ke défendre nga. Nga défenda bato ebele. Nga na defenda bato ebele na ba internet oyo. Yanga bana baleka na mwa moto adefenda nga te. Oyo boye osela nga kino, oyo boye boye. Nalingi te pardon. Oyo afingama yanga mama aza na mabele. Afingami le premier tante ba tante nanga baomona. Na otika bino te. Yo letisa na obimiso tina misisa michopa John. Yo na obimiso tina misisa michopa John na yebiso na promettre libola mana. Na promettre yo. Fille oyo asalite ya nkele tano osumbi bana abaka nini yo eh, José nosumba bana mibale nga nasumbi kaka bana batata misato okosi yo yo osumbi bana 5 batata 5 nga nasumbi bana misato batata moko oui tata moko mibale te nga naboti na 16 ans yo compare nga na 16 ans libola mama no te kaka mwana nga liboso na ye mibale bani kaka ya 12 ans yo libola mama te mwana liboso nani mwana deja afongwama na se amisimbaka ye moko mwana kuma ota baporno lekisa mwana atala porno mwana no atalaka porno waya mwasi amisimbaka ye moko tala sikoyo oyo balanda nani mabata rouge na poto oye na poto liboso yango soki ngai naboti batata misato yo boti batata ngai boti batata mibale boti okosi nga bana nga nyonso tata moko tata moko mpo oyo naboti kutu 16 ans oyo osipiki nga 16 ans yo imbécile nyama libolo monene ta libolo pololo ta ta balèvre sali tata mwasi asali tata chaussure olati nanga apesi yo chaussure na johnny Mama bateka yango tuna nga nini eza batia yango lokola mine d'étoile ya lokola mine d'étoile ba chaussure wana ya lokola babenga ba semelle moko lokola ba la gomme ngo ba chaussure bato balata yango ba boutique ah ba gothique ba gothique bato batobola tobola tobola ah na bato balata lokola John akosi yo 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 fo yo uta kisensu te yo uta mboka yo kona kini te letisa nga kona kutu nga kuna kona Angola mais makambo boye vraiment na comprendre que yo vraiment zéro na moto abanda ofilme azoseka na yo yo na nsima ozoyeba no te yo oyebi te yo oza na opération dragon oza na opération dragon mpo deja obandi opanza bango mais opanza bango vraiment morceau moko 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 apo bayebi opération dragon ye abimi yo faux chéri nyama yo ebemba tata na yo na emana bokenda kokanga bafoto na lupangu na biso ebemba mokabe ma mokabe liboko etengama ta lokabe liboko esala te papa alala wana liboko esala te okata soni te Yo vraiment ko ti oleka ko ti ofingana na ba maitre gauche na ba fiston miati na ba mobali ni bisota sota John na ba banani ba fille na nga mususu wana oyo eh, nani o elakisa ma identité place yo uta ozolakisa identité na yo on n'est pas pareil na yo na chimène boza ndenge moko tala chimène ata na sumbi bana bana ba tata 5 eh, asumbi 5 chimène oyo finga chimène moi je suis marié moi moi je suis marié nga na marié na mairie nga na marie nga na te ba genre makidi na bino nyonso ekotaka bino ekoti ekoti okoti oyo kuna mosusu bwaka pareil leti na beteli ocalcule na vie yo fo bota 12 na beteli ko calcule na vie no oza na 5 otika na 7 donc yo fo bota 12 calcule no avio mabata nyama mwasa location imbécile nyama chimene mwasa location futa ndako ya 100 euro okomisa yeba kizengi okoma oshina yibe yibe mwaka jolo tata mwa mokolo bota chimene ti okoma ozwi tako ovanda bon oloba mpe komwa josiane yo fo swana na batante nanga bapapidu batante yo fo swana na batanti na nga batanti diane yo fo swana na basere na nga baezisi na lema yo oza moto yo koswana yo kutu koswana meme mpe ezisi yo ezi na mwa moto yo fo swana na batanti papidou ok vraiment yebi soki vi na ye mobima na alata chine ngwanzu te na alata turquie te papidou alata na turquie te papidou banda ya poto yo bemba tata no chimene papidou banda ya poto papidou alataka papidou ateka elamba kombo papidou ateka bakoli ya kingo ya cher ya ba 500 euro Yo ebemba tata no nyama chimene alekana na poto kizengi ki jingi jingi fimo ba zoba zoba awatanga pe koma ma lolo na loyenge tala mwana bayebi asengaka pardon bango nde bato wana asengaka pardon te nayaka nde kolakisa kaka emona te bango mpe batinda nga te mpo nga moto akoki kooblige nga te nga moto aoblige nga na osala te sala eloko oyo omoni nga ba obligea nga te nga asala na ndenge osololi na nga na ndenge na nga moko na ndenge na nga na conscience na nga nga moto ayela nga loyenge te nga nabangaka na obanga na, ah, mbila o oh, nayaki na ndako nde nayo luko bitumba be nde na obanga mbila kani natangi kongo na internet soki ofuna nga na mbila na obanga na osamba ko na osamba na osamba e eh, yo yo chimene yo yo kizengi oyo nyama fille moko bolinga kotanga complexe yo tala fille oyo eh, bato nyonso bayebi asanga pardon libola mama na libola mama chantal libola mama trésor trésor azwaka bacarton tokotaka belivraison salaire yo trésor omoni yo funa naese bino na embauche bino na embauche bino nakosa bino te omoni bino na embauche bino nakoembauche bino vraiment bibemba ba tata na bino chime libolo ya mwana na Camille lesbienne kala mingi te Camille Chantal aopanze sexe wana azopanze makolo nyama chimene mama mwa zoba te tokomi kizengi na internet moni pati akomi so kizoba pati esaki oti mami moni yo Chantal moni mami ngenda asali yo likaku twin. No batielo monte, tala mwana motu elongi mabe, omoni bafingeli omona ozwi vertige. Bino lelo te, bozelanga nasilisa, nazala no mama bokilo, basila nano bakende, nake na bango, na bake na bango, bake bapemi, bakei. Ntango naoyela bino, ntango naoyela yo Letisa, ntango naoyela bino, boza prête. Nga naoyela bino, nayesa ye bino, napromete bino, naoyela bino de kote, naobeta bino na kini, naobeta bino awa. Nga naobeta bino na kini, nabeti bino awa, kini efingi bino, nga nafingi bino awa. Maboya mama bino. Letisa, naleki yo na vie. Letisa, naleki yo na vie. Letisa, naleki yo. Mario, okoti complexe ya mbongo, oya complexe ya mbongo, eh. Mario, oza complexe, eh. Bino bolala pongi, bolota ndoto ya baba ntango baotange bino na eseye bino. Fo bofanda banie, bokanga minoko na bino, mbasi bofungola te. Letiso afia sali te, oza vraiment sali te. Moni yo na regrette pourquoi nayebaka yo, pourquoi ngai moni ngai namona namoni lokwa neti démon, lokwa Chimene. Chimene ndoki butu, tala face mabe, tala face Chimene. Bana botama na vino namona fe elongi mabe lokwa yo tina internet. Voilà, nakoma mama na nga na mabele. Chimene, oza elongi mabe. Chimene, oza elongi mabe ya yo manyango na omono te molelo. Chimene, oza elongi mabe, elongi kwa Satana. Bana maono kaka elongi kwa Satana. Chimene, omoni yo Satana vraiment. Tala face fi mo boye, ofinga bato na bacomplexe, ofinga ngaki no yo José Mtayi. Soki oza kitoko, akosi yo libola mama na bato nyonso baoseka yo, babi bacomprendre. Omoni yo ntango ofinga bato bongo, olasa soki ndoki na yo koka te. Bato baotala mpo oza succès, obi ozwi succès te na age no wana. Succès ngo okende wapi na bana nosumba molongo osumba yo? Ozaka mpo bazwa mpo bakongolo badobe dobe dobe dobe, bakeno kani batia mpo makeluma yo, bakokende wapi? Mais Chimene, oza elongi mabe. Poupée Barbe aleki yo na kitoko, Shokopika aleki bino. E nazongela mwana akisita yo, fio akisita yo libola mama na yo. Yo mwana akisita, oluka succès na nkombo nango, mozwaka te. Moninga na yo, yo otika oleka nga na succès te. Bino nyonso bozana, moto aleka nga na succès ozalaka te. Bino nyonso lobaki nga mona alembi, e nde nakomi madame entrepreneuse boye. Donc fo napema, peut-être nasala makambo, nakoma tika bagérer. Je crois nakomi résume baentreprise, comptable, ifo baimpôt bafutaka boye, travailleur aza na boye, pourcentage ne eza boye, brut eza boye, net eza boye. Donc nakomi résume makambo wana. Donc ekomozwanga motu, nakosa bino te, nakosa bino te. Nakomi résume makambo wana, ezwanga motu, bacompta, basasi, basas, soki ba ss, soki ba ss banini. Donc eprendre nanga motu, donc ezwanga déjà. Donc madame entrepreneuse, charge ekomokomanga ebele. Soki nakomo comprendre valeur na ngai, donc peut-être makambo ya internet oyo, na logique des choses, peut-être naotika vraiment te mpo nalakisa bango ke namema bino ntina suka. Mais peut-être nakopesa bino ka mwa 50 % mo bozwi na bino, nga mpe natika na mwa 50. Donc naotikela bino mwa 50, nga 50 aidoa nzobetela bino mwa mokie. Naozwa sikoyo mwa entreprise mwa mokie, peut-être mpe nazwi kaka charge ya bato wana bazwi bino. Bino nyonso nde boza na moto olekaka nga na internet ate sere na ngai Shagi Ndakila. Fo nazongisa bango ya Shagi, fo nazongisa mwana oyo oyo obanga azokota nga complexe ya ngaba ya Shagi. Babi bakota na veni na biso, bakota wapi? Pa Bibiani wapi? Mbondi ya Shagi, mbondi wapi? Bakota na veni, mbondi oyo wapi? Naotosola kuna sabusa babi, ah ya mondele zo yo yebi ozalaki shushu ya veni, shushu ya veni, yo oza shushu ya veni. Eh, nga azalaka shushu ya veni. Yo Letisa, yo sikoyo ozalaki na veni, bato bayina bitumba, obunda banda kweti kola, babeta beta beta yo, obundisa ndeko na yo, ocréela bato bamerde. Ndoki Letisa, ncor lokwa Chimene, ndoki balia. Tala Letisa, yo mana lela po makambo wana elando eza mana, eza mana. Moto olelelo eza mana ti okutana baprograme bato, eza mana déjà. Kuna opanzi, okopanza esusa mifo, eza mana zelo okopanza bango morceau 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 mana. Yo Letisa, ndoki nyama Chimene, Chimene, yo lelo sote na pe miso na mwa moke natiki yo, obeti so eloko moko obeki no poupée Barbe ya parti. Fo naloba likambo, olimbisanga mpo natunaki yo, obi nanga kolanda ete, mais fo nazongisa yo Chimene. Ngai to nasala video, eh, poupée Barbe ayeba te. Poupée Barbe kotinda ngai na kofinga malolo na ndeni. Yo oza liboma. Bango bayebani ko basala basoirée na bango, barelation na bango. Ngai nazala yo mbesi nyama mpo ani mpoka oke diembela diembela succès mpasi malolo tia diembela ta ndambo. Eh, nakoma nanga camarade no ngai na Ester. Eh, natiki nano yo Chimene Ester, yo yaka mbesi nyama. Ta poso nzoto na elobelo pale wana, elobela pale, poso nzoto pale. Ta omoni yo vraiment olasaki stérile no na nzo na poso ya nzoto na yo na couleur wa mama wa couleur ya mabele, couleur moto akufa. Yo deja oso okufa makila. Moni yo, yo tangaka boye, yo makili nayebi te. So otanga makila chaque jour be otanga makila te, parce que oza na deux choses na vino: soit makila etangako tous les jours, soit vino mobimba omona makila te. Mpo poso ya nzoto na elakisa, soit omona makila te, soit omonaka makila vino mobimba mpo oza pale. Yo badéclarer okisita yo libola mama na yo, bakini no ngai nalinga kobota te. Yo botaka te nani mundele. Badeklare kisita, ba nyonso bayisaki na mboka na bino. Ozalaka kisita. Mama nga na fier. Mama nga na ba mama bokilo tala bana bakoko na bango. Oyo mama bokilo ayebisi nga nini? Yo kisita ya oyoka. Yaka na yebo zawa. Obi abina nga nini? Ma belle fille, je te dis la vérité. Tous les jours, je remercie. Non, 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 tous les. Ah non, Abi, je te dis la vérité. Tous les jours, j'ai dit merci mon Dieu à ma belle fille m'a donné deux enfants. Deux, deux petits enfants. Moi, na liboso, un garçon. Moi, na liboso, quoi liboso, hein? Ma belle-mère, elle a bientôt de 70 ans. Moi, nanga, c'est son premier fils, né, petit-fils. Donc, moi, nanga, mutu na vie abota te na famille na bango. Yo, kizengi yaka wa stérile. Yo, oh, bilongo babibisa libala nanga yaka. Yaka na yebiso mama yebisenga. Abi oyo nyonso baoloba kuna ce n'est pas grave. Bakuzi bandeko na bango babeteli ngai. Mais nga nasambela Nzambe opesi bana mwana opesi nga bana bakoko mibale ya liboso ya mobali nasengi na vie ya mibale ya, ya mwasi koko ya liboso ya mobali nazwi ya mobali koko ya mibale ya mwasi nazwi donc na vie na ye mwana liboso azwa ya mobali koko ya liboso mokoko na nga ya mwana nga na ya mwasi ya liboso azwa ya nga donc na vie na ye donc sotaka na famille na koti yo Yo, famille wapi? Famille wapi? Famille ba bebe inge. Inge. Tala bango na bakoko na bango me kuna bazaka boye. Tala ye azaka boye. Ayembela ke boye, amemaki boye. Waza na bino. Na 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 no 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 ah, no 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 wana koko na bango eh azo sauter mabo kilo sikoyo azalaki sikoyo professeur Julien tobenga no toyeba no toyeba no baprof toyeba no baniveau barelation baniveau d'étude ya bamama bokilo boyoka sikoyo niveau d'étude ya mama bokilo professeur azalaka professeur fo wana yisa bino soki azala nopesa na ekole nini bomona zoba te kizenga mama bokilo te ye azalaka na bakoko ne boye ale yo soko kizenga stérile oye mama bokilo tu sais ta, ta belle fille te trompe, regarde comment elle fait des vidéos, regarde, regarde ces vidéos comme ça, imbécile, libola mama no nyama zoba kizengi wapi ya wapi yo kisterile obotaka te couleur ya pale elobela pale yo nyama mwasi mondele mobe ya kizengi kijingijingi zoba. Chantal Lilia, Chantal mabola, ma paradis, ma paradis, nakufa mpo na ma paradis, ma paradis, ma paradis, ofulinga ma paradis, ma paradis, nafula minyama zoba mwasi kijingijingi yayoka kizengi lokola mwasi mondele ya sans esprit ya yo yo nyama. Shokopi kabeto eza mokie. Shokopi napesi no rendez-vous bo répondre. Shokopi boko korépondre te poani bazoba mpe malorisi malorisi ayebi elo wapi oyo kaka succès na nkombo na nga e mama e odiembelanga kaka diembela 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 oyo ga monene diemba tozotindika sena na nga Zidane mokonzi ya bamama so abini na nga nzembo nayebi na nga eh eh funa change bilamba ye mpo nabimaki na ye eh sena nga Zidane mokonzi babini na nga kaka bongo ti eh eh nyama ozodiembela nga succès mpasi bolanda nga bolandaka nga pesa nga bapesa nga bamessage na yo bazoba nyama bakizengi yo kisita oya couleur ya pembe ya fufu te me ya poudre ya poudre okomona ngo nini babengaka ngo vague oyi poudre ya vague ezalaka verbe bateka ngo na Kinshasa vague. Yo oza poudre vague, yo oza couleur, yo oza couleur ya poudre vague ya Kinshasa nyama vague na sikoyo ozala na Vix donc oza mana couleur ya Vix wana pio. En plus yo oza ndeni oza pio boye oza poso nde deja omona eza pio okoma na niveau ndeni okebi mwa mwasi balingi yo olinga basi ndeni na na couleur ya pio wana na oa pio oa pio oa pio mpo oa pio mwasi na vie oza pio te lokola yo oza pio oza pio obotaka te kisita mama na ye soko devant wana oya ofinga nga nalaki nayebi soki na mwasi mondele nalaki so bakoko bana yelanga ta bebe ngien yelanga ingien yo nyama naloka yo deja kokobotaka te kisita nyama mien kisita ta couleur couleur ta yes en plus moto yango bofinga bofinga nga na complexe nayebi te nini bolala bofinga nga bolali mpo nga mona bino bwa elongi mabe ndeti chimene so nalamuki namoki afasi no nakimi mbango nakimi mikolo ozwi mwa succès pa gel la bouche ndenge azotya okomi ozwi vertige nayebi te bokoma eza nino yo surtout ki na 19 na 2019 yo ere oyo ere oyo ere oyo ere oyo nga madame entrepreneuse na oraisonne bato na oraisonne ba nini contrat sss ss ass sasu bacontrat wana na oraisonne makambo mosusu ere oyo na oraisonne bapourcentage de 60 à 86 % ya nini ya droit ya entreprise oyo ekendaka nazo raisonne maka botala siko niveau na komi bona explique bino bana monde ntina oyesa bino yo Chantal yo dada ngwa bana ya dada fo nazongisa mpo namoni bazongisaki yo na mwa rando fo zonga dada ofinga mobali na nga mobali na nga apesa yo voiture dada moto ofingisa mobali na nga me mobali na nga moto apesa yo voiture dada alo dada yokanga. Nakoma madame oui. Pe madame wana no boule ba 100 000 euros. Oui yango wana pe nakoma ba 100 000 euros ba 80 000 euros. Si. Eh nakoma ba tomo boye nga mona obeta na ba bilan déjà ba année déjà boye na année kaka nga mona kokotisa déjà 80 000 euros na entreprise. Bosilisa yango ba ndoki. Na yebisa bino bobeta budget entreprise ya, ya pressing. Bobeta budget ya pressing eza nango na Google même na na ba, ba, ba les bons coins. Na le bon coin ezali bobeta budget pressing na le bon coin ezali nyama bokosilisa yango bandoki boza bandoki nazali na bino ta bandoki ta mosusu na chantal akende koluka mpo babotole mwana te yema mingi nalobaki okende koluka nini na nganga nyama mpo baprotege mwana osuba na mbeto si osuba lelo te ya zizi na lema na oyela mwana na Leticia Leticia moni yo lala pongo ya libumu kodo me naozela yo naozela bino omoni nga mwasi atembe mwasi elombe mwasi adefi opesa nga rendez-vous na na jonga yo opesa nga rendez-vous na jonga na heure nga chez nga na pala cher boye na quartier bien boye so noke jonga nake na délire na nga Karine Matala yo opesa nga rendez-vous na jonga na ndenge aloyenge yo fia salite tano obimi salite oa salite ngo mwasi ngo alata pantalon mange na bimaki na longo tush pole fani alongola kanda na na kanda na wana kanda na ozo gangela mamisa wana bi mamisa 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 oyebi mpo mamisa ayebi mamisa ayebi mais tema na nga ayebaki na ye bamama bokilo te na bina yo na vendre no na eboka no na libonga no soki libonga na popolo fi oyo tano kangano tala tala mwasi ndenge aza ya zizi na lema ser na ngai zizi na lema tala mwasi ndenge aza o oh, ya zizi na lema tala chimene chimene faswana na bino ya zizi na Chimene Faso na bino, Chimene Faso na ba Papidou, Chimene Faso na bino basapota kala bino nde na ye. Chimene koswa na nga te fio bledar boye. Sona ba sœur na nga ba tantine Papidou ba zizana, mais yo koswa na nga te Chimene yo. Ni ya mafi mwa ndoki, fi mwa libabe longi kwa satana. Yo ye poupée barbe abeti yo zoko te mwasi mwa leki na kitoko boye. Yo za satana yo za ndoki. Yo za ndoki, yo vraiment oza tshor yo pumbwa na butu. Letisa na ofinga ya zizi na lema na ofinga bango ya zizi na lema bolimbisa. Nga mama bana mona te kizenya na Letisa mosi na expliquer bino zoba. Tanga amoni ke tokomi na suna mami ngeni natindelaka ya mbongo azwi nkoma mbai na nga apesa koko wana kizenga ebola. Ke croyait ke ndeti biso na pesi pona yesaka abwaka papier apesa Dani bokombe te. Ye na boule ne soki abombe aboya kopesa Dani po alaka kosala Dani G. Donc abomba yango pe po asala nga G. Donc Jean oki opesa ngo nani Chantal. Basala chantage ba koma pe basemeki na nga nyonso bana monde entier. Bazo komba mobali na nga bakoma basemeki na nga tout. Tout bango nyonso tout baza wana na kizengi wana botaka te bango tout basala baje na bango nayebi te so baza po eza bongo eza barando me bango basala mpo nga nasala bango te neti nga mwasi ya kizengi na vandi bobe taka na yebaka komona osenga ngo tami nayebaka kote komona ezalaka soki frigette soki frigette soki frigette soki fourchette soki frigeto soki nani yo navandi maboye nakele komeni maa bokilo mi nalandi vi na bino na nde ninga star a vi na bino makambo eleki nga ebele je mal la tete na so nafingi bino deja motu emati ale na yezwa sino bando olandela bavi na bino neti chimene olamukaka 6 oyo bando opartage oke na bacompte ofandaka na na facebook olamukelaka na facebook so ovandi na bana mpe kaka wana okipa bana te okoluka te ocree te lomo na vie na nde mpe baba cree ata salon na ye moko oyo ekotelaki mbongo na vie Fille ya salite oyo Chimène ovanda na ndako ya deux chambres na bana 6 ndako ya solo fo ba bato ofinga boyaka omoni yo na neti boya textuellement bino nyonso ekei na mi boyaka textuellement lobi eh na oyo ofinga bango bien lobi lobi te na oyo ofinga bango ba kitoko so na ye na ofinga bango nazongisi bango yo koko ebola mobali no amema ba carton Nasuki so na vie nayebi soki okangi so na monoko navandi so nye na banc ovanda na banc koko ebola tala mwana elongi mabe lokola yo ta mwana yo yo oza lokola omoni yo oza lokola mpongo oza lokola mpongo yo zela mbondi ndenge osabolo na vie olapaka fio ya salite makolo ya salite nyama yo na niveau na nga te boza ba jalouse na nga bato ebandi na mwasi ya mondele numero 1 mwasi ya chimene te numero 1 koko ebola koko ebola mako omona ko soki koko ebola minute oyo omona kaka esi basali nga mabe ebalukele omona obanga bana mona nti ba prepare eloko moko ya monene nayesa bino ba prepare eloko moko ya monene na oyebisa bino yango bozwaka verité mais na oloba sikoyo te parce que soki nalobi sikoyo bochange stratégie mais eloko wana baprepare yango wana baa nango chantal yo olalisa motu na nga na mabele te yo otemisa zolo na nga te chantal loba nga te nga nayebi bien libolo ya mama na yo Loba nga nafuta billet na nga na libola mama lobe libola mama trésor oyo enuna na Kinshasa akoka kotinda ata 100 dollars te be libola mama ya Chimène oyo akoka kotinda ata 100 dollars te be libola mana oyo mama na nga bokola yo Chantal omoni yo so otaki zo na nga likolo ekiri na bino lobaki nga na ye na mbongo na bino be na ye na mbongo libola mama trésor. Obe na ye na mbongo na likata trésor, obe na ye na mbongo na libolo ya libolo ya chimene, obe libolo na yo, obe libolo ya letisa monene tefungwama bino. Obe motu boluka elia bino, nayebisa ye bino naza awa la partout na otambola na vie na ozala boye, mais so tokutani mingi tokobomana, so tokutani bino bondima tokobomanaka. Libolo ya mama na bino nyonso tu. Yo Letita, faux chéri, nyama fi mwa bien te, nyama complexe na nga oya na ndako nango nde okota complexe ya mama. Tala oki olinga mobali ya bisuta suta na bana 5 ondo revie na Zakari. Yo moto yo moni yo, yo oza produit fini. Omoni yo meme na internet, yo obalaka te. Patrick Igor ayebisaki yo, Igor azali na raison. Omoni yo tikali opesi mobali mwa mbongo, abali yo, akangi yo lopango ndenge Chantal asali mbongo ya location, aobomba basala mariage. Eza bongo, bino bokozwa mariage lokola ngati na futata 1 euro te basalinga mariage. Non, boza na niveau te. Letisia, na oyela yo, natiki yo te. Lala pongi so oza mwasi, oza na Paris na ye so oyaka yo opesanga rendez-vous na jongo te. Libolo mama no amana te, libolo monene tala mwasi asali te wana masoko te. Yo oza boye, omoni bana balongoli soki obutu nde okoni bana nalongi so butu yo kuta otosi yo otosi butu yo vraimen otosi butu mosu akoki oteswa butu te. Oya faux chéri Leticia, famille na bino bwa batai ya mabe na famille na bino na ba ya na bino nyonso tu. Bato akoka na tai na bino famille nyonso aza te, ni na Nushka, ni na Mati, ni na nga, ni na nani eza te, ni na bapapi baza te, baza te. Yo kosi Leticia, yo kosi bwa ba faux chéri na famille na bino mobimba, bafaux. Ta leki wana ta zolo ta wa mwasi mosusu wana ta bwa ba Leticia wa mabe. Leticia wa mokolo ndimaka emonanaka, emonana kozwi su produit makasi opakoli. Omoni pokola ko jari jaribu mekako dermogel martologol osangisi na movatine, osangisi yango esali catastrophe. Tia salité nyama. Annabelle difficile à garer, bonsoir à toi. Maître Jérémie Pina, ntema méché pesi ngai te feka na kota kana popola bango ndamba lobi lobi te. Lobi te. Ma bokili bana ba bébé ba profiter na bakoko na bango, bango bakoko ba mentisi ba lokwa stérile na bota te. Yo po vendre fini pe mamingeni. Eh, yo vraiment ata mamingeni na pesu ma eh, ye mamingeni na eseke mwana na kisite kisita te kisita. Kisita moni yo. Rêve avino ti okotama na esa ebina cauchemar, mais yo oza rêve. Yo nga nga na boya nde nga nakolinga mwasi apali lokola yo te. Yo mwasi apali bongo fimo ba eh, yo tala yo nga nabotaka te mpo nalingaka kobota te. Eh, nga nabotaka te mpo nalingaka kobota te. Obotaka te mpo olinga bota te, okosi. Obota te mpo oza kisita stérile, tu fais pas des enfants toi. Même akili bapose, omoni yo kutu place bapose eza te mpo oza plan nayebi te nde nini. En plus basa bongo balela nzoto mo basi baza bakisita, balela nzoto na ndenge ya liboma. Siko fimo ya kisita lokola yo stérile nyama place yango na oprofite na mobali nango, ofinga mobali nanga nayebisa diplôme mobali nanga fona asanga mobali no diplôme, mobali no aza clochard, mobali no aza clochard. Ofinga mobali nanga na complexe, nafinga na mobali tuma elofo, nafinga mobali ta mobali no mino nde mino ezika. Libola mama mobali no, libola mobali, likata mobali tani mobali no ta alakisa na mobali, mobali no aza na mosutu yanga juif bakata yo mosutu elemba yo ma mosutu ekota kota mondele Orléans pauvre, mondele Orléans pauvre. Nafinga na wanda mpo boya bacomplexe ya bato boyisanga sona ezali bana monde entier. Chimene atia mama na ngai nde namoni lelo bokomo bosela nga bavideo bamama bato baofingama. Chimene atia mama na ngai, afinga mama na nga. Chimene oyebi ntongo ofinga mama na nga, tuna nga ni otala na mobi e mama aza kitoko, mais fana lakisaki aza elongi mabe. Chimene, na comprendre yo bafille elongi mabe okokofinga mo te mpo boza ndenge moko na bango. Na comprendre ma lelo na vie ko mpo nga mona raisonne ti ofingi mama, namoni mama ya bino na kamwe ti ofingelanga mama na nga fi mobima, namoni mama bino na leli, natali ndenge ofinga ye poupée Barbie, na mitali ndenge ofingi nga, natali mi yo moko na comprendre ke Chimene oza nduki ofinga bato na complexe ndeti nga vraimen natali ye mama ya bino. Chimene akoma nzambe avant natia mama ya bino na mado naokela mama ya bino mawa. Chimene mpo ani na mwana na comprendre ke naa na grande cœur, na comprendre ke mama bino ya mabe aa na vie ya pasi. Natali kaka ndenge mado aza, mado akufa neti Chimene naokela mama bino mabe kanda kaka ndenge otya mare na nga. Eh, Chimene libola mama na yo susu naokela ye Colette mawa. Natali Colette boye, natali mado, naleli Chimene, naleli Chimene. Moni nga ngai preuve eza te ya pati ya sabe. So olingi foto mama na nga bo jeunesse, zwa ye pati ya sabe okuta sikoyo, okokuta sikoyo mbili ya bele ya bojeunesse na ye. Benga ye parti te, benga ye parti ya sabe, oyebi ye parti te. Ayebi so apesa foto, foto ya parti ya sabe. Nga na foto mama na nga te, taka nga na nango te, mais ye parti ya nango, ye parti ya sabe apesi sikoyo foto mama, omona mama olenga otakataka mwasi otanga mafuta mbila. Chimeni mwasi apoto natali mama bino okele mawa, mais na comprendre nga bi ah Colette ye yo oyo Chimene afingelanga mado, atielanga mado mikuwa, mikuwa pa kufa na 26 kilo, mikuwa pe na mado rapilo, mado akufa na 2 kilo, mado boye boye. Natelo naseki. Colette en vie na biso meno pumbwa na butu libola mama no libolo no chimene libola Camille ta Camille libolo munene boye baba basi balia ye bani bali balia ye bake yo Camille na lesbienne te ana mobali bonga na na mobali te nga pe na na mobali te nga pe na na mobali bonga ki lesbienne opesa nga poani libolo mama no nyama natali ma Colette bo na bi libolo oyo na bi Colette Colette limbisa nga te moza mabe koleka mado c'est pas grave bana mona te bolimbisa nga nazwi nakangi nazwi ka colette nalingi nabamba colette nabambi colette naleli oleli obeli manzenze yo ozwaki peridural mokongo esala esuki ozwi ozwi bakati yo koto natali tala colette tala colette motoki ya souffrance motoki ya ngola pasi colette okoka ovivre te colette olia te colette olia te nayebisaki colette ovivre te colette na nzoto misuni te efalaki ata makoa mama ya marie josé mama mama ya marie josé abeta mwa basupu na ye beta bavoyage na amata na batagi colette azosouffrir le nani yo nani kofinga bato aba mpe yo kofinga bato te batinda bato nyonso na poto yo ebemba tata no na mama no colette ya poto colette likata colette libola colette eza bio colette baodobe kuna mpo baba na na kata na nini oyo na kazenga colette na kazenga te colette na kazenga colette na kazenga yo kasi nayebi te eh. Yo na kolakisa nayebisaki bino ti nayebisaki bino mabe futaka na mabe en plus kolati kutana na via pasi kolati obetama lokola mwana moke kizengi nyama fimo ya zoba zoba nyama tala ta serwa mokolo alekana mama mokolo nyama mundumba mpe akati lamba mpe mokuse yo josiane kolataka weston te yo josiane yo ata nakomi na bamillion na vi na ngai nakosomba weston wana ngai mana kolata weston weston kuna olata oyo ya ye mami ngeni namona ye ma wiwi Oui oui etosaki vandi na likolo e osala yo salite wana yo moko obimi lokola moto batie na, na bonbon obouge soki okomi kaka pota ya mwasi ye yo pota ya mwasi ye yo baluki okoki osimba masoko te otourne okoki te pota ya mwasi ye okomi kote natilaki babutu na oti natilaki babutu bokoni boya bacomplexe ofinga nelka ofinga boyi moko mona te biloko ya aliexpress yo moko olata biloko ya aliexpress ozofinga moninga alataka biloko ya aliexpress bino ngo otya bato bacomplexe na internet chimene wa ndoki nalokaka oyo ofinga bato na internet okoti place mabe moninga nga bakotaka te nayese bino sonzo yo nalati bino okota place mabe soit obisali ma marche en arrière soit omemi rando tido place okende libola mama no nyama imbécile nyama soza mwasi yaka soza mwasi yaka ofilme boya naozela bino lobi nazozela bino lobi soki boza basi boya lobi na ozela bino toute la journée boya meme na pokwa boya bomona kuna osala bino en plus yo letisa se préparer ntango ozonga moto akobetama john soki ozongi moto akobetama john john tali tala yo likata elemba nyama likata molai elemba ntango mbala salite nyama mpe makolo solo mbala salite nyama yo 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 oza ngula vie nanga banikesi bayaka yo vraiment garçon salite ndeti yo john nayebi te vraiment eh. nayebi te vraiment ngai josé na ngai nayebi te na vie ata une minute ata 10 30 secondes otelema to drague ngai na vie nayebi te na ndimi te ata 30 secondes na ndimi te na vie ebembe no nyama etufa tata na yo john tufa mama na omona makala pasi mobali mwa bisotasota salite nyama mapeka soli soko soli yo kobetama john na olakisa oturo na olakisa ojo libola mama na olekisa libola mana lekisa libolo no monene mafi ya salite fi ya nkele fi ya nkele oza nkele oza salite yo yo moza salite yo oza salite chantal salite chantal omoni blandi ozosa kondenga korju mpasi basala poisson chantal moza salite na nayebisa bino ke chantal aza salite bondimaka te chantal aza salite chantal aza salite makasi Niama bata salite bata pasi moninga eloko esali no complexe na leki bino na vie yo mwasa mundele complexe na wana leki yo na vie te modiembele yango ngomona ke niveau na okendele bino na ye dada po ye dada finga nga tie dada tina chantal afinga mobali na mama lokuta oyo akosaka akanisaki eza bongo te ntango mosi koke niveau na komeli eza niveau yango te ale ya dada nga sineti bachange bino stratégie ya dada omoni na vie eh, ndima moto apesa ota kwanga na ye na butu na vie ya pasi mpo nga so papa Herve lelo nafinga papa Herve eza mpo na yo parce que yo moto deborda ya dada yo moto deborda ngai na moninga conseil sanga Josiane nazoba te banga mpe yoka kizenga na chimene obenga kofinga bato esenga bato bapardon nyema bemba tata libola mama no nyema chimene yo pardon nani yo Chantal bien trésor bien nani bien kere na bino yo maboa ma bino ou bien ba menace boneti boneti bo intimider nga na téléphone non Malolo so nalobaki je suis d'accord oui na dekonaki oui nasalaki mabe mais Malolo mpe akomataki makambo ya buzoba parce que ye aza sœur etaki aza yaya etaki ye aza mama etaki ye aza mama ngai naoloba kutu etaki ye mama na okota na bakizengi oyo bino mibale te bazoba mpo chime na mokolo na ngai moza na sagesse to azoba ngo intimide nga ayo asenga Malolo pardon ayo asenga oboso asenga s'excuse mpo Malolo na obanga yo So naye s'excuser oui eza pona nalobaki bota mosusu maloba nga te ose comprendre te mosusu bapesi message mabe naye ko s'excuser mais bato nga nayaka ko s'excuser balelaka basengaka oui. Neti vie na nga César asololi na nga petit na nga makambo wana master na explique makambo mosusu te. Tala nga na na couple na nga boye boye na soli yo bangaki na yaka kosenga na yaka kosenga moko na yaka kobanga bombe na lembo mama se makolo be na lembo mama se masoko libola mama no nyama chimene be intimide nga okotisa nga ba rendre na ba problème na bato nyonso tout okosi chimene. Chimene na ba problème na yo na problème na Chantal na problème bato oyo ngokotisa na te nyama bolinga nde bodiembela bosala nga mabe bokosa bato wana toyebi bino nayebi bino deja histoire na bino nayebi bino mo mabe boni bo préparer nayebi bo mélanger te bo mélanger na bino te malolo omoni ngai vraiment teke yo a mama ya pas de souci na na bina désolé oyo excuse nga na oyo nalobaki na mais soki obi convocation nango eza naozela convocation nango nakosamba naosamba nakosamba no malolo ya pas de souci nde obi convocation eya ya pas de souci take mama ok ya pas de souci video wana esalaki bongo ngai moko nalobaki nga bi malolo take ondo osola mabe nazongaki bongo mai na comprendre na mpe baexplike nga non comprendre malolo bozalaka boye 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 naye comprendre ke toki eza mama mais ngai menace na ngai menace te nga menace na ninga yango te convocation na kosamba mpo leta nde moto akata leta aza mbila leta ah leta pota abomaka motu te leta kobomi te kotya na prison te leta kosala eloko te kotya na prison te oyoka otango ayoka okomprendre esili esili na kosamba mai taki nga nazokisi motu te na kobanga loko te malolo na ozela convocation na baoyo nde baye kobundisa nga ni bango nde fo bakota yo libola mama no chimene Eh, okosa ye Patrick Manino, poupée Barbie moto atindi nga otetelaki mafume poupée poupée Barbie moto atindi nga yo ngo bando mélanger bato boye ndeni complexe na nga chimène o mélanger okotisa nga ba problème olingo okotisa nga problème ba ferre na papa Hervé olingo okotisa nga ba problème bato ebele ebele ngo bando mélanger nga bokotisa nga yo na trésor trésor ngo okotisa nga ba problème na bato ebele okosi trésor okosi na problème kaka na yo na mwasi na yo Eh, bato wana te ba musicien ngo banotia bato te tika bato bato bafana tranquille yo bandoki bao prépare eloko basala nga mabe eza kutu a ah, te bao prépare ngo bango de balingela ye bushimeni libola mama na yo mama no Colette chimene ozela bino moni zolo oyo so botali so na mabele te bino nde botala ya bino na mabele ya bino moto etala likolo omoni zolo booluka ya bino nde moto etala likolo libola mama ekiri na bino nyonso tona makambo nyonso boprépare bino nde bokufa na promete ya bino ane oyo esila te tokoyokaka bino na sango bino boprépare lopo nanga bokoyoka bokoyoka bandoki nyama maboa mama bino basama mababe nyama chantal fe libabe chantal aobanga o oh, eyelaka ngai retour ezongelaka ngai babi te tobeta yango propre rien na indice esalama te indice esalama te toza awa na bino maboa mama bino minya jackson bakoma prépare bandoki aobanga o oh, boreve eza ngai boreve eza ngai boreve eza yo non boreve eza yo te libola mama na notre chantal Chantal libolo munene, Chantal osiba na munyoso na Paris faux chéri, faux momi. Eh, yo Chantal yo. Yo ofinga nga na nini? Okotisa nga soni na nini? Na leki yo na vie Chantal. Ti na ndoto no ti okokufaka ti okenda na sa mabele moto atika kokokana na nga na vie na bino nyonso aza te. Mabe liwa. Na bato mosusu bakomo promettre nga yo, toyebi vie lobi te. Vie alobi te, nga vie na nga lobi na yebi mpo na prépare ngo lelo. Eh, nga vie na nga lobi na prépare ngo lobi, nga vie na nga eza internet te. Nga vie na nga internet ma boa ma bino ba ndoki nga vie na nga eza internet te nga aluka vie na nga na prepara vie na nga nga vie na nga si na traça chemin na nga vie eh bongo ko expliquer nga nini nayebi lobi te nini yango na ndenge nini nga naluka vie na nga na ndenge na nga na souffra na ndenge na nga mpo lelo nakoma boye e nga mona beta carte na bula déjà avenir na nga ndenge ezala bino bongo bokata nga avenir na nga na loyenge yo Chantal ngo kata nga avenir na loyenge vie eza lilenge makasi bana nga bakola bakoko na bana mona bakoko na nga te Yo na ba koko na nga te yo Chantal yo libola mama na nyama ndoki nyama fia ndoki ya misisa ta misisa nde etelemi na ndenge butu na chimene baolinga basala nga mabe tala trésor nde misisa etelemi ye tala trésor ndenge atelemi na misisa na butu trésor namoni ye na butu kaka boye bopapa misisa na te bokotelemisa misisa na bien bino na bino bana motu moko alia na mashiti na se boluka motu na nga soma entreprise esali bino soma liboma libola mama no nyama trésor na chantal libola mama no nyama chimene boprepare na olakisa bino nayesa ye bino na mayele puiske bino na mayele puiske bino oyo na papa eza avenir na ngai na mayele puiske bino boa bandoki naleki bino na vie naleki bino kola solo makambo kuna osala kutu koyo baya nanga baosepela kami te baolongisa nga na bahistoire barando eh, kala te naozongisa bana bandeko na nga toobongisa na nga fa na nga ingénieur eh. esili ya na ngai moko moto asimbi akomi comptable na ngai zoba nyama bandoki bato ya misala mabe bato ya butu nyama bato ya misala mabe bato molili yo chante nga na niveau no te yo nga bango bete ba niveau ba 100 000 euros ba 400 000 ba 800 000 euros eh. nango bete ba niveau ba biloko wana nga na bete ba niveau na te na bete ba niveau ya 80 000 euros na bete ba niveau ba 100 000 euros na bete ba 80 000 euros ba 100 000 euros na na niveau na te Chantal bino nyonso na mwasa mondela kizenga kijingi jingi na na niveau no te na na niveau no te mama oyesengo mona épreuve bomona épreuve Bomona mais naosala bino défi te po wana nde eza entreprise wana eza entreprise na na besoin épreuve na naosala bino défi te mais bomona wana eza entreprise. Nyama ebemba tata mi bo préparer. Bo préparer boya mboko ya bino ko yo trésor yo mboko ya yo. Mboko ya yo bo préparer yo trésor osala nga mabe. Ebemba tata no libola tata ya trésor libola mama ya trésor. Tango mwasi na finga bato mabola mama bato ba papa bato mama bato mona yango te. Ya yo nde sala ko pasi yo ndo anani mbala salite ya solo mapeka nya. Oyebi tani baluka mbongo na mboko te. Oyebi ta to mboko te. Oyebi ta pourcentage ya mboko te ndongo na kizengi yo ko salita ba futo simiki na o nyama ozeli na mbongo impolie. Yo, yo zela eh. Tango na embauche bato na ye so yaka na la susu nde ba embauchaka bato ezalaka ndenge nini basaka ndenge nini zoba. Tokutana bino lobi Mignon Jackson, mama Jackson et otetelaki mafumbe maître Jeremie Penda, maître Yuri Kalenga, groupe na biso erataka te, Diana Mole, master de moi na niveau ya Canada na kobosana yo te. Anel Kabana ondaka site euro nyama verse babi ya mobali ne moko vrai chéri couple kanu ba umba onani. Bango ba nani complexe ya complexe okotisa bango complexe olakisi bango elamba balingi bayela yango elamba yo moko olakisi bango te yo yaka olati yango ndenge na lakisi nde balataka nie avandi manzenze diarrhée moyen siko atuka eza ta moninga neti abeta crèche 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 ya moke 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 mama nana tano te nga nana ta mama bokilo aye doki otutala nanu tosala nanu doki okutala bato ba tosala nini tosala nini tosala nini Donc nana ta na bino non te. Mais ta na bino ezali so boye lobi bokomona kokita papa bokilo okita. Na ofilme bino na kobeta lobi te. Boya. Nicolas lobi boya. Omoni lobi yo letisa sotanga makila lobi kiyaka boya. Boya lobi. Ya mami ngeni baya lobi natiki. Boya lobi nazali so na moni place na okete boya lobi. Yo Leticia otanga makila yaka boya bo filme botelema wana bo filme botelema ma bosaka 5 minutes bokima te bosala kaka 5 minutes wana na ozela bino so boza basi te bolapa yo Leticia na olasa mo ba chapeau oyaka na mwa kishege wana na kobeta yo olapa yo na beto bouteille moko na kobeto bouteille na mutu yo na beto awa tuna koko ebola tuna ya yebisa yo tuna koko ebola yebisa yo J'espère yo oyebi pe nga mwa moke na ba matete po obosani te mais tuna koko ebola ya oyoka kosanga ba loyenge no nga na nzoto ekuba na yaka na kokotisa mbuma libola mana tali mwasi salite mana salite oko kobokola mama na yo te yo oko kobokola mama no te mama na yo abota yo oko kotina mbongo te ya shagi ye oh ya shagi na otoso na sabu te eh. Yo kizengi niama jololo. Baninga baluka te ke ya vie na nga mwa quartier na tina mwa 50 mwa 5 osala mwa bien na quartier yo bokota na vena veni bokota aveni na bokota ya biso ya ba José no bokoti na veni na biso boke pe boke bunza pe boke oluka pe bofime na veni na biso na coin ka bokoti boke pa biso biso na ya na se donc bino bobandi na coin ti bokiti ti bokiti na se bobima bobima natiki bino nango naki osokola akufa lobi akufa lobi so abimi lulu suilingi ya mamingeni naozela mwana na naobete mpe na promettre ye lokwaka ye asali menace pa maître, maître gauche john obetama libola mama na ngai na mabele john obetama John obetama. John omoni yo obetama yema namoni ya dani mutu atiki yo me nga tuna soki John obetama. Yo siko obetama leti siko na zelo mutu na luka na yo ya moni yo. Yo ma to ma to ba nyoso ba oya. Mutu ofilme na osimbe te. Nicolas baisse un peu. Mutu ofilme na na osimbe te. Eh mo mutu ofilme na osimbe te yo nde. Yo fo ya pona yebi ke koko bola oya te. Koko ebola na yebi aoya te. Bino siko bato botikali boya. Boya na osimba te efe ezala star na osimba mutu te kaka yo bino nyonso boya na osimba bino te boya bambeli boya bakuto boya babiloko bino te boya bino nyonso boya me na esika letisa kaka moni yo nga na osan charge na yo bato oyo oya na bango baosan charge na bato mosusu nga sikoyo na doza face à face boye te misiko face à face leticia tokotisa na makofi tokotisa bamoyo tazina na obeta moninga yo libola mama nonyema ta fi wakuba Okuba yo niama. Nayebi te nde bolala na mobali na yo finga kaka mobali kwa shege lokola John. Po yo nayebi nayebi nango oza na romantique te. Eh po nga na ta nga na na nga makasi boye na na romantique na nga eh. Kote mobali na nga alingaka, kote ba genre na nga, na te mapeka bonzoto bonzoto ekomi nga taille mabe, face mabe. Eh, leti so faux chérie. Leti so faux chérie, oza na taille mabe, oza piki mais maître gauche droite akoti so ba rano. Moni so ofinga osangisa esopa yo ndeti nga vraiment internet vrai chérie boye. Eh, mobali mo boye ex na ngai ofinga nga. Nakoti ndako na obima esu te. Na obima te. Olakisa identité ba yaya na yo, olakisa identité na yo nyama fia salite. Lobi. Koko ebola, lobi yo lelo te. Yo lelo te, mama Chimène tata Chimène. Lobi, vie Isidore. Isidore yo lobi. Isidore likata biki ekufa na cimetière. Isidore omoni mwana ndenge aliaka osalaka mpe kaka bien osundolaka mwana yango. Eh, Isidore asundola mwana. Chimene papa bino akanga ndoki, bakanga bino ndoki. Chimene bakanga ndoki na bomwana. Chimene moni makambo nyonso tobombama na seko kasi ebima te na vie ebima. Tala yo ta misu mavondo. Ta misu mavondo. Chimene wa misu mavondo libumu kodo. Chimene yo na leti wa libumu kodo. Chimene wa libumu kodo. Bakoma. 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 Oza libumu mabe, oza tai mabe moko leti Chimene so omiyebi. Oza mabe Chimene. Oza mabe vraiment ya solo ya lokuta te lelaka kwa neti yo ozokosela bato makambo te ke no so balobi oza mabe okosi Chimene libolo ya mama no Chimene oza elongi mabe. Banda ba fini sur internet moto elongi mabe lokola yo namoni te mpe moto aya misa mabe lokola yo namoni te eza yo na Chantal. Chantal natiki bino boprépare elongo boprépare suivre na olapisa bino eh, moni bino bafamille na baolapisa bino trésor bakolapisa yo na olakisi yo komoni ya nanga asali aza na 42 ans donc asali 30 ans na poto na olakisi yo vraiment na poto na olakisi yo ke grand frère na nga ingénieur vraiment na poto asali 30 ans na poto na olakisi yo ke azalaki mpe wesh zala na nsima na nga encore continue continue trésor libola mama na yo na ozwa foto ya mama na tata na yo na ozwa yango nayebi ke baokomela nga na bafaux compte na chime trésor bato bakomela nga baza ebele bato bakomela nga batekela nga bavi na bino baza ebele bazalaka ebele trésor bato balingaka bino mpe te baza ebele yebake na ozwa ondimaki ya tata na chimene mama ya chimene ebima ondimaki tata na mama no ebima ondimaki te tata mama chino tata chimene mama chimene ebima merci batakini bakomeli nga caméra bazwi déjà c'est bon c'est bon o se préparer bimoni bino tobandi na bino rando asona ese bino olakisa bino mabwa ma bino à suivre Chantal lobi Chimene lobi Laetitia lobi Laetitia nafingi yo te nalakisi yo ka mwa moke omoni bino nyonso tu booloba bino nyonso tu booloba eh, bazofinga babetise non yanga mama fingama yanga mama fingama ntongo midi poka soki boza bafana kwiti eh? na comprendre kiki fana kwiti naye comprendre omoni congolais congolais aza na stratégie moko aza na stratégie moko aza na kimotema mabe congolais koolakisa amour mais alingi yo te congolais koolakisa amour alingi yo te omoni nga josiane naye comprendre ke navandi nalingi nde problème na nga te oyo yanga mama afingama yango naofinga bango yanga mama banda ofingi le premier au 30 yanga mama batia ye chaque jour yanga mama babimisa ye yanga mama afingama donc ntongo yango ofinga ya mama bato ekomosani motema mpasi esala motema mpasi te maria wa faux chéri oza complexe ya maria tantine maria mokolo oza elongi mabe wa kizengi nyama nabimisi na mbongo to kobimisa yo nini nakolakisa yo likola wana zoba nyama jolo kizengi wana nini yo yo olingi ozo koya internet chéri nanga kana sika na ofingo maria na ofingo maria na ofingo oza faux chéri oza faux chéri moninga nga aza complexe te nga moto akotisa nga complexe ate nga so dekone na odekone nga so soli nanga bina soli be nga so soli mabe na opopola yo yo wana bika moto moto afana kwe na ye po ntongo ya nga mama afingami ntongo midi pokwa eh. Namoni moto afongoli monoko ata defendre nga mama namoni moto afongoli monoko ata defendre nga ya mama à suivre.